Ingeta, ingeta, ingeta. Peuple congolais, bana mboka. Nakanisi bino moko bolandi ba information oyo euti kolekana mpo na Moïse Soriano. Ngai mobundeli mboka Francis Batumona, molobeli ya peuple, naleki lelo oyo mpo na kosala avis de recherche ya tatoyo na nkombo ya Moshe Soriano Katumbi. Bana Belgique, bomonaki bino moko ete Soriano azalaki na bino elongo kati na messe ya mémoire ba victime ya le 31 décembre. Il fallait bosala ye lumbe lumbe na ndenge esengeli mpo ete bino bozalaki ebele koleka ba agent ya sécurité na ye oyo bazalaki nzinga nzinga na ye. Il fallait bopesa ye vraiment lumbe lumbe, azwa lumbe lumbe na ndenge esengeli mpo ete type wana azali sujet rwandais oyo aye kokosa bino na diaspora ete azali kobundisa Hippolyte Kanambe. Ntango tozali koloba na bino te Moïse Soriano na Hippolyte Kanambe bazali bana ya tata moko mama moko. Lelo oyo bomoni ete Moïse Soriano Katumbi akende kokutana na papa na bango na Addis Abeba, bake kokutana na Autriche, bake kokutana na Suisse na papa na bango oyo ayela biso le grand criminel Hitler du monde Hippolyte Kanambe. Bomoni lelo oyo ba presse internationale, ba journaux esili kotalisa lolenge ete Paul Kagame oyo azali tata ya Hippolyte Kanambe, chef spirituel na ye oyo azali maître ya passé Hippolyte Kanambe oyo Donald Trump alobaki c'est lui le vrai président de la République démocratique du Congo, akuti kokutana na Moïse Soriano et puis Mbusa Nyamwisi. Mais peuple congolais, bozali ba ndenge nini? Bozali peuple ya ndenge nini? Yango naye kolancer avis de recherche contre Moïse Soriano awa na Europe na Francis Kalombo. Mokolo tokozwa bino lisusu ya mbala oyo, nayebisa na bino ete Smackdown eya na Paris. Bosala ba aventure na bino na ba Suisse, Belgique, Autriche, Addis Abeba ndenge bomesana. Mokolo tokozwa bino na Paris, bokosentir ete bokutani na mibali ya solosolo. Yango nde kopesa lisusu mise en garde na bacombattant oyo tokomona bango penepene ya Moïse Soriano. Bokozwa biso na problème mpo ete trahison na bino eleki ndelo. Na ye kopesa avis de recherche mpo na Moïse Soriano, mpo na Francis Kalombo, mpo tozalaka ne awa na France. Yango nakoloba Francis Kalombo, tambolaka kaka na bataxi, bombamaka ete okutana na ba vrai résistant te. Mokolo kokutana na vrai résistant, okoriske omona Nzambe, mpo ete makambo ya kosala blague ezali lisusu te, mpo bosakani na bakongole mingi. Yango wana bandeko ba Congolais, ntango tolekaka mpo na koconscientiser bino, kosensibiliser bino, ezalaka pamba te, toyebaka ntina. Bomoni lelo oyo Moshe Soriano Katumbi asengaka messe en mémoire ya bavictime ya le 31 décembre. Mpo na nini? Mituna mituna, bozwa biyano. Soki bozali bato na mayele, lelo oyo bapolitisien wana bake koentoure tata cardinal Mosengo mpo na nini? Bozwa mayele. Ntango tokosenga te bapolitisien wana balonga tout autour na ye, toyebi ntina mpo ete bake kosakapare na nsima ya tata cardinal Mosengo. Boyebi ntina nini basalaka yango na papa na biso Etienne Tshisekedi mpe asonam oyo ngai nabengaka vie kosaleka. Mpo na bosukisi, nasengi na combattant résistant nyonso oyo akobundela mabele nde na bosolo, nasengi na peuple congolais, mokolo bokomona Moshe Soriano, mokolo yo Moshe Soriano okokutana na biso, ekozala mabe makasi mbala oyo. Ingeta.